musala o e matisa bato musala o e kitisa bato. Ce n'est pas dit que songa na zo ba trophée ndi na l'équipe no. Yo somona na vana na Alexander ko. Diaboka ya batamangala Tom c'est loko funa lo bano na émission otanga kombo. Ma journée sur notre ville, il y a kitoko ya bien après sinon mambote. Je suis allumé en journaliste à cité, parce que cité nanga, nazo sa mam nanga. Merci beaucoup à tous les abonnés d'Ango Image TV. Nous sommes ici à l'encontre d'un concert. Choucha Lumière d'Angola, c'est la 10e fois qu'elle puisse participer dans cette émission Univers des Stars. Nous sommes venus ici dans sa résidence au Bairro Capolo, ici à Luanda. Et elle vient fraîchement de la province de Lunda, nord, sud. Elle est déjà avec nous ici du côté de Luanda. Choucha, bon. Madame papa Tom mon pandissa. Moi kala Choucha. Moi oui, je m'attends. Choucha ozali na Lunda. Vous n'osez na Lunda, vous n'avez qu'à créer ba jet, ne to créer ba jet to gendagi okende ça. Bon, Tom mon pandissa ngo. Oui, bibi so toza bato vision aigle. Donc vision d'aigle. Choucha Lumière avant da ki tamulai. Nabite babos na ngai ba mesana kozala za na biso balingaka moko ndenge za ma visite sala bien na bien visiter Sumbo Kalunda pesa babos asika baye par rapport makambu pe lekaki na Lunda bomona ki baboma ki bato balobi ote babomi ba congolais parce que toza nde babenga biso ba regressado tant na komi na mboka babite ezaki bango mo bakolo mboka ya Lunda babandaki ko revendiquer ba droit na bango par rapport à l'une des pesambons, mais les conditions classées, les bien les conditions de vie, les bien qu'on y a mamnieso, yango, parce que revendication. Na carte revendication, mais image bima qui le quoi babo ma congolais. Yango je sais à qui indépend na bande ko yora passe ba o yanga pe on atika na Lunda bazali soute le quoi ba venga Elvis Manda Chouva, atika ki biso na ba passe yo mo ebika ya papi merci tozaki ne awa, ya papi merci pe merci place aux alliés na poto et pourquoi pas Winnie ma vite à coffre fort ou à non ça pas mon délai sur les mains bangoka na cadre ka ya ba pepeleka ki wana écoute ki bango libana mboka bakimaki kimaki ne ko mona vie nanga Viking Tony gidara kasangi di yepe di souci écoute bakanga ki écoute côté na kasho donc ezaki mbutu na Lunda yango senke Choucha Lumière akoma lisusu na mabele ya Lunda po bango ni banda ko soutenir l'émission nanga na kozonga ki kuna po na ko remettre lisusu batu oyo babanda suko sala musala malamu ezaka raté ate ka jamais belete muso ça aibi valeur ya bato soke Lunda et ana ba bosso aibi valeur musala biso akaya ko yamba yo façon ko za na tiro kende aibi valeur ba musicien aibi valeur ba comédien donc mutu soko zo kende pani azonga kana maloba malamu lokola ba JC Boussisi le boss. Il y a 5e génération, leader à 5e génération. Fati Beto, na nommé comme Fati Beto et Kandi Lunda, ce que Fati Beto, la gnose façon ici, JC Boussisi. JC Boussisi, Fati Beto, Choucha, apprécié Komboana, Fati Beto, Azana Makambu, JC Boussisi. Yende Makambu, ce qui peine Lunda na Kenda, qui est na Maboko nae. Tokenya na biso te Lunda na kei na bimana boss moko te na kendela musala na ke ko remettre ba diplôme nanga en tant que moi si ba oningo pekaka mais regard musala ezanga kite donc boss jisa lo biso chako ke droite te ko ke gauche tri na zana yo na délégation na yo to liara pa na ye chaque jour moi musala na bela biso ce que zangisi ko lia au mona boss azo bengo enyoso Rolia te rolia asa mesanaki. Tu peux imaginer que zonga ya Choucha na okota dundu bossa monana te azoka passe na komi dundu abi pona nga zonga ya zonga ka fufu ngabi te na yaki musala mo paya ko manmo kolonda kote mo paya tika ga mo paya lokona yaki musala na kei kolanda exe ya kolanda o pona ozo 100 kwanza o luko mesana na mbongo ngo mona ngo isute ba comme ça valeur ici donc c'est ça bayambinga kitoko papa nanga
Steve Lufalanga, boss Steve, merci na o salaki pour la choucha, merci mingi na boss Charles, donc merci directeur MC Batunyo Soya, boss Charles, ceux qui n'a yé Papindala, boss Papindala moto na nzambe moto yo nzamba yebi, boss a diamant a moto na nzambe a pasteur Papindala, pourquoi pas directeur Jacques, ya Papindala, ba gros bisous à toi, vient nga monde pe na katika ya Papindala, donc na pesibino bambote belé, Anissé Bamwela, 1 million c'est quoi bambote na yope. Choucha Lumière apesi Zitu Liebo papa Feti boss Zitu bambote na yo nazoni pa boss bentu tozani na mboka awa aye penda pona ba contrat du sous abi Choucha Lumière mission na bengisa ya on atala na batamangala na ba mission na pona na ba kolomboka donc pour ça yanika fromen tonto 500 na moto mususu donc de toza tozo asumboka na ye boss bentu merci aussi à boss Gauss Kebe. Boss Gauss Québec très fort yepena na pesa ke ba diplôme na ya CP là qui vraiment boss Gauss Québec na pesi directeur Juma na pesi moto ya motema malamu porte-monnaie magique Brune boss Brune je t'aime beaucoup boss Brune je t'aime beaucoup Choucha Lumière abi merci na o sali pona mona Gauss ezaki pasi na yeta 3 tours batusi batinye maloba boya mbashusha te Batuni Batine Maloba, Toya Naïmouchoucha Batdaïk, Diabos à la Makasi. Nous vous signalons que nous sommes suivis à travers les mondes sur Rango Image TV. Abonnez-vous massivement à cette chaîne YouTube pour avoir les informations en temps réel. J'ai dit un grand merci à celui qu'on appelle Coco Maleka, grand prêtre, et Nabosanité Mizou Kenzo Bilel en Autriche. Et puis pourquoi pas aller en Autriche. Nana Benga Giba Yambachoucha Limerte, Diaboga Batamangala. Diaboka Batamangala, Tom c'est l'eau fona le banon en émission, en tant que combo. Tangapina. Toya musala oyo yo yebi ndenge na ya ndenge boyambanga mutamtaza en chance na ye mutamtaza en éducation na ye mutamtaza façon d'être na ye musala oyo ematisa bato musala oyo ekitisa bato ce n'est pas dit que songa na zozo ba trophée na l'équipe non to ce n'est pas dit que ceux qui choucha azoyo katanda asala ba production na l'équipe batute ezo comme ça bato motema maketo bato musu bango finanga otali na muto finanga tom sbozanda kunanga yo somonanga na vana na wala sandako jamais bato musu sengi ba osalanga tande na vivaka oye pena bosalinga interview na la mukanga ndenge ni na lia vivaka ndenge ni ebele ba kokate na mboko emsu balekinga na bataille balekinga na bagitoko balekinga na ba façon ngolu topé grâce ya nzambe ce n'est pas donné à n'importe qui Tanga mutu o alobak awakenda go diabolizo ba ngoko na tipa boss Québec que j'ai profité de l'occasion pour saluer en passant na niveau mutu o diabolizaki parce que ngaite na obenga ba guarda tonga na ye alobi mutu balobi akota te Choucha kota te nani ngo opekisa Choucha boss Brune on a ba porte-monnaie magique alobi na guarda ba pekisa ya kota te yo musala neza pa et ni ko ba batakati et si ba yaki balobi nyani banda ke pour un pagas Québec Choucha à côté te mais na kata ranfou tellement ba yeba des gens na kindara première fois ya lukapa mais na kanfou tellement mutu ma kangela ma porte et ate pe ba yebi Choucha ngo Choucha ke na lunda o deuxième fois ya mutu atika ko yeba nzoto Choucha Lumière azate o ayebi nzoto nanga tomba musapi a ça l'émission lo ba ke ngala la Choucha Lumière na ranfou na lukapa lo ba ngala la Choucha Lumière na lukapa na dundo lo ba na la Choucha Lumière azade na moi aussi mais eza liboso sa discipline mingi on a se donaka musala na ngati liolo bat bamonaka naza Choucha na otika ja Choucha po naza awa te naza so na mutu mbilo nyoso ba ke Choucha comme na mutu mikolo Choucha pesa mutoma Choucha comme na mutu soki pe na boya ni na yebo comprendre que ma baisse côté na commission na mususu c'est comme ça mais naza te awa na olia et c'est éducation na ngati on a zolo ba parce que na otanga ya wili ke to beta ma isolo muke bosi boza na ye na mboka na ba propre fort ya Choucha Lumière te mais ba propre fort ya muto azalaka na Choucha Lumière papa Zakari alobi na nga lokola yo lingi ma production mo ba liswa lingi Choucha face ele kama moto mezo linga alobi atato boyana mais fona se pesa motema na
motema na papa Zakaria bi bozi te ngande na sale ki rencontre ya ngana bozi sur WhatsApp Facebook na pesiye ba komi go aba kokokisa posa motema nanga akokisi pe posa ayenga bozi na mboka tant ba yenga bozi na mboka j'étais obligé à ça la production de muto ça na Kenya na ba norme atambongo ezebete mais choucha Kenya ka na ba norme pongo na kokana pa l'autre diluté mais na Kenya na ba norme sans sponsor non ça na bongo na ba propre effort na ba moyen ya muke onzamba na pesa nga na vana ba okana ba moyen muke onzamba banda pesa ya wili opusa di pembeni olobile kinanga obenga téléphone na iphone na kochelo bozi na TPA to tambola nga bi problème ezate na CD na bi problème na zuyo yi papa pona ibi ke tom suso na mutu yo zane eza ko nga kam na zane parce que yo ke yo comment tu banga suba mbeli pa bozi bozi za mukolo atala mingi akota la production ta oh mais pas mutu ya pembeni c'est choucha nga yembo ko choucha na so va na mona na ma benete oh ozo beta ka choucha ba tu et ça concert moko betama na plaque aduna nanga pe na kende concert en ngote je crois là qui deuxième concert ya plaque aduna ou concert de boza bina obeta te soki balongoli caméra na te atuni caméra nani ya wila lo bezaye aboya ki kobeta pona caméra na bi ti bozo cha caméra wana ese botuna ki shusha d'après ya kaise peut-être ngam na pekisaki njoka za mukolo azoyeba déjà intention ya mutu na mutu ndenge bavanda lolo comme guerre nae son a posté loko muta boso finga nga ya wi ya finga journaliste a cité nandimi na vana na cité mais na kanga pe mananga na cité bango ba journaliste a ville na pesi ba journaliste sur ville ya kitoko ya bien na pesi no bambote choucha lumière journaliste a cité na ki cité nanga na zo sama nanga na ki cité nanga nzambe azo batela nga na ki cité nanga naina loko choucha moi la différence sur ba ko sala o bango ba zaka na ba pananka biso to banda kopo na kini ezarate journaliste masina juenga na botama na kwa na barumbu donc makambo wana esala makana lona parce que ba professionnel ba trotter kolobaka o ye journaliste boy au moins appelle journaliste ngo yozolo baza ya boboy ozana ba capacité ko leketa mso pa na vitesse ko leketa to continue Christian Debes le grand Diogo petit frère à Choucha Lumière Kamesa ya ngapele ki Kamesa pourquoi pas mon fils Manassé Bokonga moi mayele comme protocole l'église donc nous sommes orienté comme moi na mama Nzambe pour vie na biso na maboka Nzambe donc merci mingi na ba o ba pesa en confiance ba 60 de coiffure na ngai Choucha Lumière so ngo bonga kitoko za la bien Choucha Lumière pro hein bon y a un salon de coiffure à Choucha merci na kadi ma double poche selon mon cœur na bandeli selon mon cœur kadi ma double poche Choucha Lumière appelle sur bambote na pesi bambote na papa mam si julisme wana meu coração mon papa chéri na lingara ko ndongo zala papa mam si julisme Pedro na pesi ba gros bisous docteur mam c'est Pedro et si ko zali babi place monsieur Césate na julisme eza pas mingi mo pandisa journaliste cité ça fait mal otali mutu so azofinga yo ya on appelle ça Junior Timba président Junior Timba esiko za bambote ebele na pesa jeune kanza ba senga hotel ko kufela yaya esiko za na présenter ka ba ses condoléances magoza musika nanga bambote ebele nazani lo côté towe la nini tozowe la nani tozowe la nini na yebi belé so ba yebi ke Choucha Lumière ba beta na moto belé ba komi ko ya pembe na moto wana sikoyo malgré bakal wana boss gaus kebe ayambe binokaki ayamba kinga kitoko biloko na ngai ponga na ina avion sac ya biloko na ngai na voiture gaus kebe na ye gaus na kati to na gaus ndia monga mati avion gaus na mutuka Choucha to la nini ngape na tunio musalo eza pasi oloba te ba ofingo oloba ba ofinga ngana ko to ya oloba te binde to betaraje tactique yo binde ngekenda yo ko to pesa nga kombo eratarate pourquoi pesa nga kombo eratarate nazara motema mabete na bomba likama mutu te nazara mabeza raté toza batu nous sommes des humains moi mabeza berrer et temen de tolobaka mais na yebi ke fona gérer berrer nanga na betala nga libakote fona gérer berrer nanga na muninga mo sito ya mobile asa mabete yo ngo ya na polémique moko pour kwisa zo ya pour luka polémique na kwis on nga na kwis to na problème te ozo comprendre nga kenan Choucha ke nga na chanter
Voilà, journaliste. Journaliste, chroniqueuse, mora Lunda. A Pessima, Kambo, je suis un émission. Tombé dans l'équipe, on a fille, na kiti, na bango, bon solo. Et bien, ni ça, Manalunda. Fille à Kitty Lunda. Nazui Marius à Kitty Lunda. Pour ma boss, on a Nicolo, bata qui le lote. Ma boss, on a Nico. Fille à ma pépé, kaleska, ma boss, on a baza. Fille à ma qui pende, chiluba. Pour ma mona, ma monde baza kuna. Baba qui le lote, ba Nicolo, tu vois, ma boss, baba Mike. Baba qui le lote, banane. Quand c'était non, le bate, pour ma mona, comme il y a qui le lote, ma boss, ça va parce qu'il y a qui le lote. Na menusko fila kende akotsa wana mopao akena bango boy azoni bo. Tu peux imaginer tchétché des balles à zakuna mais arobenga shusha. Yechi nazo orienter ba boss. Bo ki pedenga viena wana yanga so yo shusho le bibo tokos. Wenga bengi. Bo ki pedenga wenge kuna ça va pour non salon. Salon kaskos tokos. Wenge pa benga c'est merci. Bernice Decor Invent. Bernice Decor Invent. Então venha e descubra comigo este mundo de decoração. Vem comigo! Come on. Sim, caros telespectadores, aqui ao meu lado estou com a Bernice Decor Invent. Então estou aqui com a senhora Bernice, então tenho a honra de vos receber, de apresentar-vos em um novo mundo de decoração a este programa Dom das Artes. Eu tenho a honra de dizer muito boa noite, senhora Bernice Decor. Boa noite, Cudo, boa noite. Então estamos em direito na nossa televisão, que é a Nick Imagem. Estamos em direito para Angola, Moçambique, a Bélgica, a França, na diáspora como África, em quatro campos deste mundo. Então, temos a honra de recebermos a senhora. Primeiramente, queria agradecer-te pelo seu convite e por ter aceito o nosso convite também. Bem obrigado, sim, bem obrigado para vocês também que chegaram para mim para poder ver o trabalho que a Bernice Decor tem feito. Estou bem elogiada da vossa presença em minha casa. Vamos descobrir mais um dos talentos que eu tenho para poder vos dar em proposta. Ora bem, muito obrigado. Então, nesse instante, viemos descobrir um novo mundo de decoração. Então, e como acabamos de ver, temos uma plata bem decorada, onde conseguimos notar uma plata bem decorada de copos, de uma mesa e cadeiras. Então, será que, em suma, de onde vem essa inspiração de decoração, chegar até o ponto de montar uma arte tão perfeita como esta? O que eu posso dizer de onde vem a inspiração vem daquilo que nós amamos. É quando dormimos, acordamos, estamos a pensar o que nós podemos dar ao nosso público. Hoje eu pensei em fazer esta magnífica tenda de madeira que vocês estão a ver. De princípio nós temos feito com instrumento já especializado, mas hoje com a minha inspiração pensei em apresentar-vos como que eu fiz esta tenda artesanal. Vocês estão lá a ver, é um dos passos que a Bernice Decor tem feito. Não vão só vos contentar pela cor, porque tem muitas variedades, e para isso estou com orgulho de apresentar o meu lindo trabalho. Será que uma plataforma como esta, quais são as vantagens que podemos encarar dentro desta arte de decoração em outras atividades como festa, né? É óbvio, porque sempre temos festa. Então, quais são algumas vantagens e desvantagens também que podemos encarar nisto?
O que eu posso bem dizer é que, do jeito que vocês estão a ver essa estrutura, não só vamos focalizar aqui, com a ideia que eu tive, é para que podemos, como é que eu posso explicar? Para podermos aproveitar do espaço que nós temos. Por exemplo, se vocês têm um espaço jardinagem, tem um espaço para garagem, como é que eu posso bem explicar, vocês podem aproveitar, fazer essa estrutura. E não vamos nos limitar também nos espaços abertos, assim como nos salões. Nos salões temos mais formas e mais, como é que eu posso explicar? Mais decorações que nós podemos oferecer aos nossos clientes. Óbvio. Então, neste caso, será que nesta decoração, nesta arte de decoração, será que podemos encarar também tecidos diferentes, de certas cores? Será que ela também é utilizado em algumas festas, como casamento, aniversário? Será que podemos encarar também? Exatamente. Hoje eu posso dizer que o casamento, o aniversário, não é uma coisa especificada normalmente, porque a pessoa, quando quer uma festa, ela vai poder pôr um pacote, vai dizer que eu quero uma festa, não importa aniversário, não importa batismo, qualquer tipo de eventos, nós estamos dispostos com bastante tecido, cores diversas, diversas decorações, tudo ao pedido dos nossos clientes. Certo, então eu acho que nesse contexto, segundo as nossas pesquisas, junto com a televisão, a Nick Imagem conosco, que tem nos acompanhado, então fizemos uma linda pesquisa e notamos que a senhora tem feito várias vezes belas artes de decoração em certas festas, em grandes festas. Então qual é o segredo disto? Será que é possível citarmos alguns trabalhos já feitos há anos atrás e algumas festas feitas já? Porque eu ainda me lembro uma vez na festa do embaixador George Scott, então eu encarei uma decoração muito linda e fui informado que essa decoração vem da Bernice Decor Inventes. Então tive esta oportunidade então de encarar a senhora e receber mais informações e explicar-nos o segredo desta linda decoração e de algumas decorações já feitas. O segredo é a confiança. Ter a confiança em si mesmo e saber o que você está a oferecer ao teu público. Sabemos que os nossos clientes têm bastante exigência, eles pedem coisas que talvez você pense que não vais conseguir, mas com uma boa inspiração, com uma boa confiança, você pode oferecer tudo aquilo que você quiser para o teu público. Certo, óbvio. Podemos oferecer tudo o que é possível oferecer ao público. Então, além disso, temos mais outras marcas. Aqui vejo um copo, uma faca e um prato perfeito. Pegar isto, perfeito, um guardanapo, feita de um anel. Anel especializado. Eu aqui já estava aqui a pensar que ela fosse o diamante. Não, é um diamante que nós colocamos, mas podemos encontrar isso para poder formatizar e para fazer um efeito como eu posso dizer, espécies personalizadas, porque em cada decoração o cliente vem com o seu tema, vem com os desejos que ele quer e nós vamos conversar. O mais importante é saber o que é que os nossos clientes querem e nós vamos proposar, vamos ajudar dizendo que esta cor e aquilo vai dar certo. E em termos de tecido, como vocês estão a ver cá, não é o único. Temos vários tipos de tecido, tantas cores, como eu acabei de dizer, vai depender do tema que os nossos clientes vão precisar. Todos que eles pedirem e nós vamos fazer com toques personalizados para que possamos realizar o sonho de cada um deles. A bela cultura. Então, mais uma vez, nós queríamos agradecer à senhora por nos ter recebido em sua casa. Bem, obrigado também para vocês que chegaram hoje na Bernice Decor Eventos. Estou mesmo bem elogiada. Espero que venham mais. Sim. Muito obrigado. Então, para as pessoas que quererem encontrar a Bernice Decor Eventos, então onde é que as pessoas têm de se direcionar? Pelo Instagram, pelo contato telefônico? Eu acho que tudo será anexado na nossa televisão, que é a Nick Imagem. Então, queria que a senhora passasse-nos. Nós temos um sítio YouTube, Bernice Tunga. Bernice Tunga que está sofisticado para o YouTube, Instagram e o Facebook. Visitar a minha página Bernice Decor Event. Lá vocês vão encontrar tantas decorações, tantas ideias que eu consigo partilhar com vocês. Este é o nosso objetivo, não somente decorar casamentos, decorar festas, eventos, mas também mostrar daquilo que nós somos capazes para vocês fazer isso nas vossas casas. Tudo que é meu contato vai passar, eu sei que a única imagem vai poder pôr tudo em legenda e vocês vão conseguir
meus contatos com vocês. Então, senhora Bernice Decor, então chegou o momento de nós nos despedir da senhora. Então, muito obrigado pelo seu convite. Muito obrigado também para vocês novamente. Muito obrigado para o Nick Imagem, que fez a gentileza de vir em minha casa. Estou mesmo bem elogiada com a sua presença. Para vocês também, inscrevem-se para o canal do Nick Imagem. Procurem o Nick Imagem no YouTube, Facebook, ele está. E todas as questões que vocês quiserem, como é que eu posso dizer? Se inscrever no seu programa, Nick Imagem. Ele estará lá posto para os vossos evento, para vossas festas, tudo que vocês organizarem, não hesita. Para cameraman, fotógrafo, ele é completo, tem todos os materiais que vocês vão ficar bem elogiados, tá? Place ye checha ke na benga boss wana benginga alo shusho za na buka pa bizonga ma boss nga na sadia musala sala te do mo pona cheche awa po checha obeta checha beta rate abeti melelo na yoka o belgada olo banini o checha sali mpiaka ngana saki pe belgada ke na ko beta inauguration ya bord checha ke beta concert c'est différent mutucha lo wanda rabina ye concert na mutabina lo wanda na inauguration c'est des choses différentes. Tout le monde a polémique, donc on a sali madame Betele Maboko. ATPC te encouragé, lobby na wekene. Auto lona katorobuka. Vous comprenez Tom, ceux qui n'ont pas jamais ngoube comme alisangu na obuka kanguba. Ne ba le babola me pour la rater, mabe pour la rater, pour mabe le vent des zélo. Le ko sala mabe, o refuta mabe, y a pas zéloti. Il n'y a pas de yo. Merci encore de plus à JC Boussissi. Je l'en va résigner. Il y a un angle. Quand ça va, ça bosse dans un angle. Micho fil à la studio, je vais JC Boussissi. Ma camosa est mignonne avec le leader JC Boussissi. Que ça des bestes, les grands Djogolais qui sont chômeurs dans la Gaule et à ma casse internationale. Qui est vraiment j'ouvre je l'en va résigner. Parce que Moutsora au Samalam, il faut tout ça là, madame. JC Boussissi, au Samalam, Choucha, Théo. Yo, tous les gars n'ont pas Joanna. Tous les gars pas Joanna. Au petit Kanfoufou, au sali, combien de shows? Il y a sali 3 semaines. Bah, show boni. Il y a sali 2 shows. Na Kanfoufou. Na skine na show moko le 27. Sugo erreur na sala kingamu na mi bomi. Na ndoka sala le 27 ya dimanche ndoka et na ndoka sala le 27 samedi ndoka le 27 dimanche na ta calendrier okuna. Sugo kota sport ya ki ko compliqué ngana oye batena lobani. Na komika na samedi na dimanche. Samedi et pesakité. Dimanche temanza mazanzambe atele kaki ya grave mais ya muke. Mais par rapport à na kanisaki. Mutali boso pa bomaki nga na kati ya show wana DJ wana. Pour DJ wana pesanga vraiment pesanga varese. Tema DJ wana pe ayebe que yé pas na soirée tembe na tembe abi na finana choucha po choucha moi si. Donc eza bilo musuba fina ngote. Komba lumière oyo bat bakansa ngo eza mabe. Et à peine la lumière, tant on a bien la lumière na kei, na kei na mwinda na partout na tamba mwinda na mwinda. Première chose Simba été. Deuxième chose rien na boula chomo, mais première chose Simba été ko la ba date. La lumière ou reconnaître pena que première chose et Simba gité. Si, première chose na ngai Simba na ngote. Deuxième chose et Simba qui connaît bien. Pour ba image ezali ndé babo ki na dollar et ça qui donc deuxième show je suis un dollar et bela ngoka fufu yo raté ya ta na $, oui nzamba pambola po nzambe so pamboli fondima mais na Kenya na délégation shusha sora ju 100 kwanza to chiwana na ju 200 na bomba ati to chiwana au Kenya na délégation combien de personnes? Il y a 4 personnes. Na Kenya na Vikim Poto, na Kenya na Nondi Premier, na Kenya na Jetem Kaninga. Tous les 4 personnes. Tout tamboli na sincérité. Tout tamboli na polele avec la parole de Dieu. Tout ça qui dit bosso. Mutuna muta. Tout tamboli na ce voyage moko. Je t'aime bavandi singa voyage lobby. Je t'aime abi le roi choucha keneto loba liloba. Abi na tambola. Choucha nzamba pambolo. C'est que bana mai bozo ngito ko ne batambola na choucha ata. Ata kitoko ngo ya grave te. Oyebi ke bisonya so to suivi ba compte, to fungoli si ba compte bancaire na voyage. Voyage et puis si je t'aime diamant à voyager combien de lunda ça za amour asima diamant ya non. Mais bagi n'est pas au sa mariage, bagi n'est à l'entourer na ba diamant. Asali son kan na voyage. Asali si ba bagi wana na ba diamant kaka na voyage. Des shows et le monsieur Simba qui aime les Simba
Bindu Luka Pereka ko tala ba boss na nenga mbatande na nenga mbatate quand il y a Vikinson leader à Kasangidi donc il est à Koutana na makambo tant na bana kina ko visiter na kina peut ça ba trophée na bib na quoi ba diplôme na qui 5 diplômes ba diplôme man c'est qui na batu na mais ba boss va 5 té na kenda ki peut ça diplôme ya Okito Pandachan. Yo Choucha Lumière nous en a initiative au syndicat du diplôme de mérite pour qu'il ne coupe sa batouana par rapport à Mangaba Salba boss. Bolamo qui pour la rater. Oyo ka komba Gauss Kebende ni so ba loba. Mutuni na kutana Gauss Kebazo ma bo pamba ke pena na bureau na résidence. Gauss Kebaza patron so kuta niveau voilà Gauss Kebe boss Gauss Kebe. On so bakabara. Te ko pesa ilo ba bota. Yango wana. Pourquoi pas à mériter te yaya. Okito Pandachan soro kutani il faut CP là. Pourquoi pas mériter te? Tinanga Choucha. Maman la joueuse donc Choucha Lumière. Non regarde encore boss n'a pas son beauté non, il faut nailler quelque chose. Il faut que ça les locaux et kotika les bien. Bon mon qui imagité les gars qui bazui à tango maman qu'on a nini et ça li bien. So na natinda po boko tsawo sa ba réalisation bo mon na ba boss no sonde bazwa ki ba diplôme bazo CP là. Pas tout le monde a yebi mambo na loba. Viens à John photo a yebi. C'est juste aussi. Bon c'est juste aussi si yende makambo. Am tabaksa Azam tabaksa donc petit na peu de joie juste aussi si boss ba boss na biso sika bazali bona donc boss c'est juste aussi si comme azam tabaksa. La 5e génération leader. Il est leader à 5e génération sur la Tibeton. Oh leader à 5e génération. Génération 5 ité na micho yende. Na rafufu mutako sauter ye. Badadi ça c'est immortel bazana bango. Bato bazana bango penza. Mais na micho soke na ba yé pour na motema malamu. Keba mutu soza mbongo pa yamba zo boya. Et c'est ba yamba bien chaque jour mbongo nyezo sila. Mais là yamba zo lembate. Aza na posa bayaka. Vous comprenez nga? Allez lembaraté. Pesoro moni eloko ila sauter kazala mbongo. Ah boss. Simplicité motema ya mama Roline. Moi si ya kitoko ya bien mama Roline munanga. Motema ya Jisebusisi Roline munanga. Moi si ya kitoko ya bien ya Jisebusisi Roline munanga. Donc nzamba PCP moi ça malam. Donc motema malam il faut to loba ta pesina ebelete mais une fois kei on a soit qui pembe na boss wana eleki mbongo. Mutako so de eleki mbongo. Varezo to saleli na nenga ka reconnaissance to Varezo ezebele eza morote eza 12 eza 12 ya ba Varezo kende Choucha Lumière ana na moko temam tabaksa équipe makuna il faut bala tango équipe ya juste bosisi donc yango wana Choucha Lumière mutasala kango et a 10 ezo kende déjà kuna ba tu faut batambola na kombone na nzoto na ndenge siko ya Varezo baksa pour so yé mokala tsona mama Roline ala tsango bat ba olo ba beta no mitema alors il faut mutunyo so ala tango Jise Busisi na moni aza mutu madame po Choucha soki aza joueuse amaka soki a honorer mutu boiseke boss Jise Busisi tola pe kananga boss Jise donc Jise donc bata diama bata mongo ba na fufu mo bata ba dollar wana boss Jise Busisi vraiment na lobi boye Choucha Lumière ba programme ya sokene na délégation ya 4 personnes yi au président ki bango avion bango ba longa jour ni délégation eza dia na nzela bango bazoya ya babosi nanga babaki non Choucha Lumière loko yo yaki na mutuko kozo na mutuka te il faut zo en avion non na linga na tenga na délégation na bilo bozo ki na avion bité oni ba valeur noté tinda kombo na tindi photocopie billet basali linga mamnyo so bango mo sur téléphone basomeli nga billet sur téléphone mamnyo so basali sur téléphone batinde linga kakande na voyage ki ba programme sur les années ni po obisinga tout à l'heure la bozo na souka fufu bozo na camp po kende obetsa ba concert bon programme eza ba benga nga lobby eza ki surprise j'étais vraiment surpris boss abenga chouchoza pinga c'est boss na ndako wa pinya Luanda nga na komi Luanda sikona ye photo zonga na yena sona ba musicien yo pe photo kutana o zwelanga o ponelanga quelques ba musicien ya mangala communauté congolaise ya communauté congolaise na pona quelques musiciens to kenya combien de musiciens on est d'asso yo pona nga na bido ba to yo pona mais o baksa subana tena baksa te so nyangi na rebelete po ba mbongo ko maso ba diviser ya ba te belete ko ya liboso fila
Obligatoire. Yami Balé, petit Nanga Marius. Obligatoire. Yami Sato. Non, il y a baka wana. Le ce que on a boulot qui n'a combien de leaders, combien des artistes émissions au Talba Longola n'a pas qu'un. Ngaku pour na rose aura des missions on a animateur. Et Chili. Na danseuse morope na ni ba charge te batasima na ka baza au plus au moins 10 personnes to suki wana. C'est autant ozonga trop ozonga suna délégation yaki na ba okenda ba ngo bozonga suna ba ngo. Bon, le quoi production et Zaya Boss wana na mayela choucha lumière tant comme ka fufu na modi ba production ngesi là. To entamer sous na buka pa kana mission to okende. Pour des temps c'est que bien. To fout attention to na sur le cap to sali sous ça peut to na sur to zone so. Kana même délégation qui na bango ba nondi ba je t'aime kaninda Inès Sacré. Délégation wana e ko zanga te parce que to tamboli na problème te. To tamboli kitoko mingi bo moko ezalaki. O mutabiloba loba soko mutasala ingratitude pour to za bato. Mais na maloba o ya bénédiction ba lobele nga viki alobi kutu soki na zoni mwasi na nga oyebanga te. Na lembi Videlix. Na lembi na nga yango. Tanga mutaso loba ke na lembi Videlix. Nondi bo mwende nga komi mukuse munene azokoka isute. Bako bo benge bébé nondi. Je t'aime bien mon monde. Voyage moko nzambe azwa lokumu. Naza eloko opesa nzambe te ka merci. Lumière, nous allons que naza pena jeune concert nangai à Koti Masolo. Yé comme on a grâce à vous mais ça n'en est déjà. Donc on a deux jeunes sœurs dans travailler na bango. Moraza côté portugais saint saye lobito takene to attaquer na ye shungu mo be côté à Makulu Sukuna nazana grâce à koko pas tout na concert na ye a umwe aza enene na musala moi deux trois questions kaka sous la permission de mon maestro Pedro Mawete. Oui, bonjour. Toza awa na site ya Ango Image TV. Ngala zali mutu ya sikano travailler na Papa Toms. Grâce à Tums, Maman Nadio Golami. Toza a na résidence ya Maman Choucha. Ezaki Papa Toms mutabandaki ko tuna eba question na kotika pona tuni 3 questions oyo na zakana na mutu pona na tuna e toza a na résidence na e to tuni ba question. Bonjour Maman Choucha. Bonjour Christelle. Gracia, bonjour Gracia. Toza a Maman Choucha na résidence na yo na eka a na tuna yo 3 questions. Première question na tuna na musala oyo ndenge obanda ki ndenge nini bon kenikana yeba ndenge obanda ki musala oyo ya Gracia musala oyo za passe ya musala oyo pesa don musala oyo pesa compliqué na sens nini ngana ya kimboka na kuti ba mikolo na kuti ba fille ya makambo na kuti ba garçon ya makambo na kuti penda mboka na vandi na étudier mboka na yaka mboka oyo na ndomona ta ba DJ ba betaka te o ba fiche libando ka DJ kingani show na kutaka ngote na eba mangama ba choter mais eloko ça que nga Choucha na yeba na exemple premier événement ya Papa Wemba ton avant na bi inane ya Papa Wemba na mboka oyo ngam na sala ngoy pata tango na beti yango 2016 ningisi Luanda 17 ningisi mboka mikolo bayeba tu bayeba otuna nana sala loko babi mona na muke pese pesa nga posa ya sala ba production grâce peso ya batuna zaina bango pembeni Oxy de la République Pyramide TV en direct à France, Marius et Nkosi, les jeunes David, je t'aime beaucoup Marius, en direct toujours français, Nadji Pikaskif, Bango de Nazaina Bango, et après mon pandisango Aya qui sous pembeni à sous chapeau là quoi encourager na Kendeli Bosso. Donc c'est ça. Merci Boyo Kindengi Maman Choucha expliquer biso na question na tuni. OK, deuxième question ezakaka na lina yeba na musala oyo yo onzima kandeti nani quoi. Donc bato pe basalaka ki journaliste ende yo sala ba chroniqueuse. Est-ce que yo ozana nani oyo onzima ka na musala oyo? Na ina yeba. Musala oyo na ndima munyo so sala musala na malamu. Soki quand replace au milieu bi ke na sala musala kitoko Choucha ndima ane yo. Na boya mutu teza bano ba masika. Une fois car respecter et donc on a dit car respect ba ke oza mukolo. Pesa mutu mususu aibi ke olekinye yo, mais so ba budo yo. Oui, aibi ke oyo no tele manete.
na poussa na même pembente mais le quand to sangani sera ba boya yo aboyi yo mais na sepelaka la mutu asala musala ne bien mutu nyonso poussa na pembeni na ba yo moi conseil moko bi balezanga te ponga pe shusha pona koma bozaka ba conseil mikolo yango vanitsanga sans conseil loisate. OK. Merci Boki Mama Choucha ndinga expliquer biso alobiye aboya kanae mutu te andimaka mutu nyonso mais sauf que il faut moi respect pe kondima mutu oyaza supérieur na yo. OK, troisième question ezali na ye ba Mama Choucha expliquer biso ba production na yo nani azala sima na yo ba nani travaillera na bango na ba production na yo osalaka toye bakaka. Yeah, merci beaucoup. Grâce premièrement à la production nanga, tel bosso azara simananga, mokolo mokili, c'est Jésus-Christ. Donc nous avons le bosso, tazara la production nanga sans y pour yo zapime na pour bataba kabilanga il faut nzamba convaincre bango pour bango ba pesanga. Donc c'est ça à part wana batoko ba papa mam si Pedro Julius ma bango ba simbara ba musala nanga papa Zacharias Pandash bazaka simananga président Munyanga zaka simananga na otanga kadika di ma double poche bazaka simananga base bele ndenge mope yo pe lobby oko soutenir ngape ato soutenir nga mbongo te peut-être oyo sa intervenir na émission nanga to pe o sa intervenir événement nanga osuninga parce que ngana ko yebana 2 personnes yo yebani pe na moi 3 au moins te que bato 5 batalinga tom so bato 4 batale tozo matisa chiffre zo mata donc c'est ça et ami balé merci encore également na bato baninga nga lokola pasteur nanga Guy Kabila fou de Jésus l'homme de Dieu merci à ma maman chérie maman Francisca Bossala moi si ambinga pe à taille 2 mètres maman bongo zoewa puis la maman de Choucha lumière d'Angola en direct Suisse. Je t'aime beaucoup ma maman na bande kolanga ne sobana poto baleki nanga ige singe medo singe binon soba gros bisous Francisca Ricardo Priscilla baleki Chalemer d'Angola et pourquoi pas mon fils Manassé Bokonga Platini na pesombote na kata salon Chalemer d'Angola José Mouvunga na pesombote Pati na pesombote bambote na kata salon Chalemer d'Angola na pesilor mojinga bambote na kata salon Choucha lumière. OK, to komi na suka to yoki déjà Mama Choucha expliquer biso si kona ina zong sa micro et pas papa nanga Toms Mopandi Sango. Merci beaucoup grâce à Chims donc jeune sœur Kolabolo. Là c'est vous CP ma question Anthony Malembe c'est un forgeron qu'on devient forgeron comme on dit en français lobby payé à Koma logo là Choucha Lumière anda comme pour deviner ces alaka passi Malembe na moni Djogo Christian de Best babillé vraiment donc yamba donc soit simbi poto na taille voilà donc bien écoute raté tozo chité déjà poto to comme na souka to chité déjà Choucha Lumière d'Angola au PC ba programme nyonso wana ngana pesi merci na o babengaka Jacques Makiasi coffre fort wana ba patron ya solo na confirmer sous Jacques Makiasi coffre fort JC Boussisi Tamfoufou donc yepena fona tombola va réseau Choucha Lumière abisi mokumisaka Barcelone JC Boussisi neto solo na biki ratété bino batalunda baloka batalwanda te autant musaka tamsoto ayo bino bosala ka diamant do bino dollar ezanga na mboka wana amuto akabelo mo 20 000 ake tongo donc na biki bino bokabaka na simplicité JC Boussisi boss na biki na sina sepeli déjà pedo zwaka va réseau bien na bosanité coffre fort Jacques Makiasi neto solika na vidéo na Choucha Lumière alors Choucha Lumière ozonga kamfufu na bi ozonga mikolo tende oyebo ba activité ne peut pas pour on est la makamna ya na minute na zotana nde mboka zo fonctionner na mona ko koma ko bi aba biso matolo organiser nge banda parce que ba lona nge tonda mamenga na sala avec objectif na sala pour na sentiment te pour ya salinga pena sala te toza na biso rowele la te fila na ngaza en studio il faut na za na posa tellement ça produit nanga banzembo sila asa ba clip donc marambo wana ezo senga ngai ezo senga mutu il faut fonctionner ya mi balé tozo boulé kandenge zalaka na bombi surprise ana studio
Choucha Lumière na label na yo comme ça. Oh kaka. Ah, place me qui était. Pour fil à côté studio c'est Choucha. Donc fil à studio c'est Choucha. Donc na baki interprétation c'est bon bien. Mais Fayemba donc quoi nzambe pas nzambe ça qui m'a fait terring na boziana. Ah donc Fayemba il a un grand prêtre dans Zalaki. Tant yaki à part nzembo na ngamo Choucha Lumière ici là qui déjà et kaka na tindango basa ba masterisant déjà. Nzembo c'est là qui ayembeli susu nzembo moko peza ki suto bomba ki fait la boss moko boye apesi ngambo ndambo mais le quoi je sais aussi ça y est là ma 5e génération to bombi non boss amona mabete parce que tu as ba colochan tu pesa ce que je sais aussi c'est nzembo wana mama wana nzembo pataka ngam no sa clip yo ça la clip nini yo mo za figurant non ça figurant penza non ça clip il y a pas de soucis non ça va clip bon cas il y a y petit n'a eu courage ça makasi non ça clip ngo ndendo nga production et comme penda productrice eza ke oyebo matosa Choucha ozongi boy sana ba bomiso kitoko yebo so bibilama na boutique d'habillement Choucha apole kina clip. Donc projet yangwana otozana ngoya ba projet d'avenir na pesi Bernard Bissalo en direct Suisse mon vieux Bernard Bissalo maman na ngo bo sansa ngolu kelanga problème na vie na matu idole ya matu idole akutanyeke banando zela Choucha na kozanga te donc finance la yo ngalo fona zana vie matu idole ça rappelle ça zarawana ti akomi vie na ville Alice côté ambassade Congo kala la numéro bengi wana numéro na ah ça la numéro suédois nakara non peut son numéro na yo d'accord matu idole de moi de gros bisous parce que tout cela sur internet à partir de Nilobi Chonor Zeloya et vient matu idole je t'aime beaucoup à Boscas Malange na pesi Papika Francisca Bamba bote na ba oneso balinganga na ba op balinganga te délégation Choucha Lumière noso nondi premier je t'aime kaninga Vicky Mputu ba gros bisous sika bozali na bike bozonga malamu nzamba za na contrôle ya nzana bino maison Magui toujours quand foufou pour mikolo mo bo habata quand foufou c'est veto sanzaga biso miko pena bataka foufou merci batalon la souté te bazana bango na robosa na bango te maintenant mon pepo na ina ngo non peut pas nécessiter eza enda bazo benda nga penza B52 na lukapa et mama gina ka foufou ma pesi bino bambote belé na pesi staff wenge kan foufou bambote belé bana staff wenge so na ina lukapa staff balobi bana ya jaune bango bana ba staff ya jaune le macaron il y a ba chance ça to pesi staff et moto rouge ya moto rouge toujours lukapa na pesi staff Turquie lukapa na pesi staff ba staff ezebe na mo bosa bino rasiko bambote belé na bino doza wana babi to bengisi bato nyonso biso ba journaliste to préparer événement mo monene bino mo boyebi ki le premier do ezalaka moi ya bato bakufa batika biso ba journaliste babi te to reconnaître que biso to ekotika bato na biso bakufaka bana ko sunga biso bakendeka bo to bosala bango te yango to lingi ko mémoriser mémoire ya bande ko la biso lo kwa ba Margot sasa aza to ko tikika kende bongo te fo erno so ko reconnaître babulamu bato lokola ba Chege Marginal akenda ba Fiston Baluka bato na biso yango ba julikanisiana ka Choucha non tozaki Union moko samaki yango kozala le premier na junior le premier double son na junior bomo na mutumo taya aloba na sima ba journaliste ba senga ke loko kolia te journaliste moko sengi mbongo te to sengi boss moko te mais ba boss musu ya biso to pesa ba convite événement izara moko na minute oyo ya ba journaliste nyoso yango la to organizango pona kolela ba vienne biso batika biso tozana bino organisant salama te c'est la première fois salama na kata Luanda to kantaka bato bana bomo bato ba pesa biso mais o bakufa batika to kantaka bango te yango to initiative ya bongo et salama ki toza bongo le premier toza wana na junior à Morem tozo continuer kaka musala c'est ça. Merci. Merci beaucoup. Choucha a bien répondu à toutes nos questions. Et le plaisir a été pour moi de la recevoir dans cette émission aujourd'hui après-midi, vendredi, dans sa résidence ici au Bairro Capolo. Un grand merci à mon réalisateur
maestro Pedro Mawete ye azufulama petit azoma comme Nicolo donc na bosse une série de best Jogo et pourquoi pas na ba jeune sœur nangai Cynthia yaza nebsabino yaza beaucoup plus na émission yaza ya portugais et puis grâce à ton ozanaye na ba émission na biso bilingue français et na lingala. Merci encore une fois na boss JC Boussisi de yepina fona simbaga vieux Jacques Kevin babi directeur ya Papindala ya boss Papindala moto na Nzambe vient nanga Jacques Makias coffre fort coffre fort à botoli mon PPA boss Jacques abusali peu abotoli peu baneng ya Jacques Makiasi coffre fort Jacques Makiasi nabi ki nasina sepeli. Merci beaucoup na batunanga na swapoto ye na bossa na keti na zara na bagaza yanga Raoul Tono le prince du diamant boss Raoul Tono nanga na bossa na pharmacie Blanchard nanga moko donc yo na bossa na gaote vie nanga matu idole et au salinyo so pour nanga na séjour no et salinga bien aux aviez au laxi bolinga vers petit na yo les dollars sur la temps na Suède yo Luanda nous zonga dindi et sengo zonga lundi donc vieux merci na bossanité Mizu Kenzo Bilé en Autriche et pourquoi pas Léombo Mamutunangai donc JC Boussisi Jacques Makiasi coffre fort na succès na bino. Prochain rendez-vous na ba vidéo mususu ya Univers de Star ka na Ango Image TV nouvelle version check. Ango Image TV na embela o Ango Image TV na embela o yo Ango TV Image na embela o yo Ango Image TV na embela o yo Ango Image TV ya munene Ango Image TV Ango Image TV non c'est na batu tout bolinga c'est dit bon vous s'abonner na Ango Image TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Ango Image TV. Abonnez-vous massivement na Ango Image TV. Donc, nous invité bino boya ko s'abonner na chaîne Ango Image TV. tozo linga ke boye baba sango ya kisasa nenge tozo sala makamnyo so. Ngai te na ibite ngai ndeli sofote bosunza bolingo na misamba pana lunya sala kasomote na aliawa. Yango na sengi na ya pe. Na sengi na ya mere, na sengi na ya sere, na sengi na ya tipo oyo s'abonner na massivement wapi be awa na Ango Image TV ya Saki de Bundes. Batu nyonso balinga kakuzwa ba actualité ya kisasa bagak. Profite ba théâtre bien, ba émission bien de to se pelisa toujours donc continuer ko se pelisa bien. Sanité ça l'a raté, bêtise a raté. Zéro bêtise. Ni par ailleurs. Sur notre nouvelle chaîne Ango Image TV. Vous s'abonner massivement parce que vous avez décidé donc venez. Bakota na vérité tina suka biso ko sarate. Kota beta tui. Koti mobimba mpa ba boro nyonso ekoyera yo awana Ango Image. Akota beta tui. Koti mobimba na Ango Image TV merci Saki de Bundes. Yo c'est la nini. Oso s'abonner na Ango télévision na biso. Et puis Ango télévision ezaka na spécialité moko TV munene. C'est-à-dire TV munene to ba na dimension T. Ezali munene po okokuta nyonso na kati massa mazali. Bilumu ezali télé-réalité ezali théâtre ezali émission ezali ba news nyonso ya actualité na Ango Image TV pour s'abonner et ça la biso koseka gogo ba image ya propre Ango Image TV pour s'abonner massivement ba nyonso balingaka papa maswaku baka diboko ange place ba mesoni ka s'abonner ngeme dobika tant ka ku dobiki boyimbalema okombi abonnement obandi ko ba actualité na biso yo ngaka bongo te soki yo ngaka bongo te awana Ango Image TV to ngaka bongo Saki de Bundes merci na Ango Image TV Ango Image TV ate kata bango lisakanya
ngai na ibite ngai na bino pasa batina dans les binjakuna na kojonga na bino tina basoko ate simba masa samba tango image chaîne kitoko ya solo babilienyo le sofote kangi masolo boucle tango image te baka bango ne kulusu